Kaka ndenge nayebisaka bino bandeko na nga awa matière ekoti. Comme je vous ai toujours dit, epai na biso ezangaka te. Bandeko na ngai biso awa tofingaka bato te, biso awa tolobaka lokuta te. Soki boyoki tout comme bomoni biso, cela veut dire que ya koloba ezali. Enfin bandeko na ngai toyebi na ebela bato balobaka ba maître Gims wana badaju baninyo tellement ba diaspora baza ebele bake poto kala baza bamosusu babotami na poto mais bazala na makila na biso c'est rare komona bango koya ko se performer na mabele na bango mabele ya bakoko na bango. Pourquoi ebele balobaka ti bato bakomaki ti na niveau ya ko comparer maître Gims na Fally Ipupa. Enfin bandeko na ngai kaka ndenge balobaka ya bien ezwaka temps. Alors maître Gims a décidé na ye sikoyo koya ko se performer na mboka na ya bakoko na mabele ya bakoko na ye. Enfin maître Gims azoya ko beta ko organiser moi concert na mboka na ye. Biso tout toyebaka ya koli kuna na ba France. Donc a commis français pour le moment va considérer que musique à beta go pour la Congo te plutôt beta ngo pour la France alors va considérer que comme un français. Bande konangai bana kin bozala prêt parce que année avant ici là bana mboka bako bouger kin label wana bako bouger ngo makasi bozala prêt nayebi ebele barataki ambiance ya Stade de France esili wana te kaka ndenge nayebisa bino. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue encore une fois à Balandi Nabiso ya Kala. Bienvenue encore une fois à Balandi Nabiso ya Sika ya chaîne Nabiso Ines NM officiel. Comme je vous ai toujours dit, si c'est toute ta première fois, tout comme Balanao et Aliboso, ya kolanda chaîne Abiso Ines NM officiel, je vous prierai toujours de vous abonner. Abonnez-vous massivement et surtout bobo sanakapete ko cliquer na ngonga notification. Car ndenge na ebisaka bino malama ngonga notification ezalaka à chaque fois que Ines NM officiel ko bando publier ba vidéo ya sika. Bozala notifié na système oko ya propre. Abonnez-vous, likez, commentez, partagez, cela nous fera énormément plaisir. Voilà bandeko nangai enfin maître Gims a se décidé na estikoyo à se performer na Congo na biso na mboka na ye. Awa siko mitema ya bana mai ya bana mboka ikiti. Comme je vous ai toujours dit bandeko nangai biso to créaka likambote na audio moko boye awa ya maître Gims ye moko azoloba qui a joué se performer. Bobo s'en a pénété. Guess Mawete année prochaine a joué se performer na stade des martyrs. Ce qui maître Gims qui est pas le but qui a koya ko organiser le komo boy. Arena nabiso ezango esili na noté ezan construction. Donc place moko ya propre, place moko ya gaillard au artiste lokola ba Gims ba koya ko linga ko se performer ezaka place moko eza stade des martyrs. Donc, ce qui est vrai, maître Gims n'a ko beta kaka na stade des martyrs. Fally Ipupa play Bobo Sanate. Awa après awa azokende le 25 octobre na UK na London. Eko se performer na Desiro 2 Arena. Après wana akoya akosala ba tourner mo boaza nango kule soki asili azoya na stade de France et stade des martyrs, je m'excuse. Donc, kaka nde na biso bino ke bana kin tenez-vous prêts ezoyinda. Ezoyinda mawete pe a charger na ye année oyo alingi et plutôt alingi ko tia badata yarte na mboka. Biso tout oyoka ki annonce na ye après prestation na ye à Stade de France à lobby ye pe aso se performer na février na Stade des Martyrs. Voilà. Alors sans plus tarder notre la bino audio yo ya maître Gims ndenge zoloba ba tourner na ye o ba tour na ya ko sala en Afrique. Au Bénin, Côte d'Ivoire et puis aussi là en Congo. Et puis je vous reviens juste après pour l'analyse. Alors, Toyoka Gims.
Je promets d'organiser quelque chose au Congo. Je vais m'organiser. Je ne donne pas encore de date précise, mais c'est promis. Je dois passer par là-bas. Je vais repasser par l'Afrique. Là, je vais commencer avec le Bénin et la Côte d'Ivoire. Et ensuite, je terminerai sur le Congo pour la tournée africaine. Je promets d'organiser quelque chose au Congo. Je vais m'organiser. Je ne donne pas encore de date précise, mais c'est promis. Je dois passer par là-bas. Je vais repasser par l'Afrique. Là, je vais commencer avec le Bénin et la Côte d'Ivoire. Et ensuite, je terminerai sur le Congo pour la tournée africaine. Je promets d'organiser quelque chose au Congo. Je vais m'organiser. Je ne donne pas encore de date précise, mais c'est promis. Je dois passer par là-bas. Je vais repasser par l'Afrique. Là, je vais commencer avec le Bénin et la Côte d'Ivoire. Et ensuite, je terminerai sur le Congo pour la tournée africaine. Je promets d'organiser. Voilà, bandeko nanga, j'espère très bien. Bisous tout eux qui mettent Gims. Bandeko nanga, ce qui est vrai, biloko tolukaka yango. Tolukaka yango parce que bokoki boko kite bozala wana kaka komikumisa non je suis un congolais tant que obetaka musique na yo quelque part peut-être ebele ya baartiste na biso mingi bazalaka na France. Baartiste oyo baza na makila na biso bamosusu babotami kuna bamosusu bakie kuna ntongo mpenza bakoli kuna bapasse vraiment du bon temps là-bas jusqu'à ce que bakoli comme obeta ba musique. Alors musique wana baconsidéraka yango na France. Alors biso eloko tolukaka eza biloko oyo RDC nde mboka na biso nde mboka na bango. Biso tolikaka pe boye basi basali ebele kuna na bamboka. Alors tolingaka pe baye pe na bamboka na bango baorganize mwa bafestival moko boye ya makasi. Baartiste ebele lelo tokomi omona biloko wana bakomi osala yango. Soki tosie par exemple na ba Nigérian kuna baartiste na bango bafandaka na ba UK ba Dev Santa ba Storms mpona bao bayebi bango bakendaka na ba Nigeria babetaka ba showcase kuna nde mboka na bango. Alors biso pe tolingaka boye kaka ndenge STM ayaki abetaki concert malheureusement akitaki na sur scène na silikaki mpona biloko babétise oyo public elobaki epesaki ye kanda ezalaka bongo parce que ça c'est pas sa première fois ya se performer donc public care moko regiraka bongo donc il faut koyeba kaka kogérer ba émotion. En tout cas désolé pour ça l'artiste. J'espère bien que eloko wana ekobloqué lisusu te abeta showcase mosusu ekobloqué ete parce que il a déjà vécu plus que ça, mieux que ça, parce que as artiste abeta ba showcase ata kuna na ba France ça s'est fait deux fois aux oyemba public et so finga yo donc ezalaka bongo donc faut koyeba kaka kogérer en tant qu'artiste. Alors tolingaka babiloko wana toza na baartiste na biso kuna na France soki tolelo totelemi kaka tokomi motanga bakombo tokosila lelo te baartiste oyo basimbi musique à France na maboko baza d'origine congolaise baza na baoriginalité na biso donc bamakila na biso tozwa ata 5 personnes kaka tozwi Damso Dajou Gims Nino ba SDM Guide Besbar ba Naza ba Keblak donc baza ebele kuna na Congo baartiste mboka na biso ba Kalash Criminel bango tu basimbi musique à France wana na maboko mibale baza baartiste mboka. Alors tolingaka pe bakie kuna baosala ndenge balingi baganyaka batrophée babetaka bagrand showcase lokola Nino na Gims basi babeti desa bastade de France wana Nino pe adublaki azali na double stade de France. Alors tolingaka pe stade de Martino wana bachauffe yango bachauffe yango mpenza basala mpenza eloko ya makasi comme Gims vient de le dire à préciser na eta date thème il doit organiser quelque chose akoorganize eloko wana na balabala te tout comme na basala mokete donc normalement soki Gims ye pe ndenge alobi ke akoorganize lo moko boye akose performer kaka na stade de France. Alors bana kini bozala après ce qui est vrai ezoyinda fali pe azoya aobeta double stade de France des martyrs bandeko na ngai je m'excuse stade de France ezokotanga kaka na monoko bino tu boyebi ndenge batiaki biso mal à l'aise donc choix eza te donc fali epi alobi ki akobeta double stade de martyrs 15 mawete pe début année prochaine azobeta stade de martyrs maître Gims pe malgré confirmé date te na place akobeta te mais ce qui est vrai akose performer ye pe kaka na stade de martyrs.
hein? Donc ekoyinda bandeko na nga, moi je vous avais déjà prévenu plutôt depuis le début de l'année que année oyo ekozala danger, sikoyo boko bopesa nga raison. En tout cas maître Gims zo pesanta na yo nde biloko biso tolukaka. J'espère très bien que nouvelle oyo bana mai bana kine ebele bakozala content, pas tellement kaka bana kine bana mboka bana Congo, parce que concert a boye bao nyonso bafanda ba esika nyonso bakokende Lubumbashi, Goma, Kolwezi, partout eza mboka na biso, donc tokokende pesa force artiste na biso. Malgré musique na ye ezalaka compté en France, donc wana eza problème te. Loko biso toyebi ke eza artiste na biso, mwana Juna Janana ye moko le grand sapeur bino mo boyebi bandeko na ngai. Alors ce qui est vrai, il est temps de se préparer. Bao barata qui peut concert ya Stade de France ya Fali, préparez-vous. Stade de France, Stade de Martyrs ezoya double P lokola double Stade de France. Donc préparez-vous nde temps oyo tolingi pe plein kaka ndenge ezalaki na plein ya Stade de France, tolingi pe ba plein wana kaka ya Fali te, ya Gims pe ya Gez Mawete pe tolingi ba plein wana, totika ki fanatisme, totika ki fanatisme, changement de mentalité kaka ndenge balobaka. Alors topesa force ba artiste na biso ekozala bien penza makasi bandeko na ngai. Moi je suis tellement content koyoka sango oyo, epesinga vraiment force, epesinga vraiment baloba nini esengo, voilà, epesinga esengo koyoka ba nouvelle aboye ya ba Gims o bazoloba nde biloko oyo tolukaka, comme je viens de le dire à peine, nde biloko oyo tobando zela penza. Enfin kaka nde balobaki biloko oyo ya bien ezwaka temps, donc awa moko faut ozalaka patient, il faut koyeba supporter yango ere ekoki sikoyo. Donc choix eza te, eyinda kaka nde lo toloba eyinda kaka, choix eza te awa eyinda kaka, basala ndenge balingi wana mboka na bango, mboka na biso. Donc tozozela yango penza impatient. Bino mpe boza impatient, nga personnellement naza impatient komona mwana mboka Gims ye moko le maître ko se performer na mabele na ye, mboka bakoko bino mo boyebi bandeko na ngai. Alors tenez-vous prêts, bientôt là soka si tourner na ye kaninga lobi côté à Benin, après Benin Côte d'Ivoire akosila na mboka, donc année ekosila bien déjà, et bandi bien awa déjà tokoti na katikati ezo évoluer bien, ce qui est vrai ekosila pepele donc moyen eza te bana ndeko na ngai kaka ndenge nayebisaka bino. Donc c'est un peu ça bandeko na nga. Moi je vous ai toujours dit biso tolingaka boye tozosala ba analyse, bino pe boza wana bozosala ba réaction na bino na ba commentaire, annonce oyo maître Gims auti annonce biso boyoki yango nde nini? Est-ce que bosepeli? Est-ce que boza prêt pona concert oyo? Siki boza prêt, donc nde temps oyo ako se préparer mbala moko, nayebi bana mai balingaka stemai makasi ako préparer déjà ba stemai jour wana eyinda kaka, de la même façon que se préparer pe financièrement, parce que ba billet kozala wana, il faut que somba ba billet. Voilà bandeko na ngai, j'aimerais aussi ko rappeler balandi na biso ya sika. Si c'est toute ta première fois, tout comme mbala na yo ya liboso ya kolanda chaîne Abisso Inès NM officiel, je vous voilà, abonnez-vous massivement et surtout bobo sanaka pete ko cliquer na ngonga ya notification, comme je vous l'ai toujours dit. Malamu ya ngonga notification ezalaka à chaque fois que Inès NM officiel ko bando publier ba vidéo ya sika
bozala notifié na système moko ya propre na système moko ya bien. Alors bandeko na ngai j'aimerais koyoka bino sinon c'est que vrai tozala kaka prêt parce que bientôt là date ekobima ce qui date ekobima donc cela veut dire que place pe ekobima donc place pour le moment personnellement pas pour le moment moi personnellement nayebi déjà ce qui est à place au game ça vous est performé et ça kaka stade des martyrs. Hein, rappelez-vous, dernièrement, Ouchaki Kolobati, il y a ça capable de kobeta 10 stades de France. Ah, donc, quand on a 3 dates des martyrs. 3 jours, kaka. Ah, et Koyinda, donc préparez-vous en conséquence. Ah, tout est possible. Tout est possible. Donc, Toki Tolali Tolamdi Kaboué. Maître Gim Satie date à l'obi, non, on a 5 jours dans le stade des martyrs. Tokola la wana tokola mukawana. Voilà bandeko nanga tokomi na suka ya partage na biso. Merci encore une fois bino bolanda biso. Merci babone na biso fidèle. Ya chaîne na biso ineselem officiel. Boye bakaka tie tolinga mingi to sepela kape makasi koyoka ki bolanda biso. Alors, bandeko nanga permettez-moi toujours de vous dire bye bye et à la prochaine. Ciao.